Bonjour, bonjour. Bon, t'as ma maman. Ma maman, bonne. Bonjour, bien. Bonjour, malamou. Ngai pe maman, tout ça va. Nangé na loba boy bandeko na ngai. Na bandeko basi. Bandeko. Oh, bonjour, le kangai. Bonjour, t'as la bandeko ya basi. Na lobi boy. Hein? Yango yo biloba loba o zaka nango wana. Oka kango ndenge nini. Biloba loba o yo zaka nango. Esa la kango ndenge nini. Soko kutani na batu kaka lelo. O bandi ko beta vina yo. Beti masola vina yo. Pase na yo nyoso na mukolo moko. O silisi batu kutani na batu kaka lelo lelo. Ba yebi pase na yo. Eza malamu te. Eza bizaleli ya malamu te. O linga ako lamba te ko lambi sa mobali o te. Mobali alamba ka mikila bien. Mikila yango nga na zola. Mamwe mikila yango. Alamba ka mikila bien. Ya alamba mikila. Ozo lambi sa mobali. Tango lambi sa ka mobali na ndaku na yo. Tango mobali no alamba. Alamba ka kaka po na bolingo ya mwasa. Zo salango na se kaka ya bolingo. Me yo koma masolo ya kosa nini. Ya kobete la kabato. Nana yebi so ke pase na yo batu bazaka na posa ya koyeba. Nga na olamba. Mikila na nga yango na olamba. Mendes nanga yango yo na toxi madios nanga basali mwasi na mobali de couleur ndele na mutu mwindu ya pembe na ya mutu mwindu basali ndele na mutu mwindu oyebi teke libale za kana bitu mbebele le mariage n'a jamais été acquis mabala tato toute la yango tolo mais le mariage n'a jamais été acquis nani yebi ce qui est passé na yo yo fo banda ko betela ngo batu kaka mama nani azaka na besoin ya koyeba passé na yo likolo biloba loba okutani na batu kaka lelo obandi masolo engai kutu eh nazaki na camarade moko boye engala azaka na kope moko boye ngala longola se mimi bale nga masolo na yo oyeza ya kitoko te yango yo betela ka batu tango zo betela batu masolo na wana eza ya kitoko te okanisa ba ko bomba yango batu mukili balinga koko kobeko loba mabe ya baninga makambo kitoko bata mukili baloba kango te baloba kaka makambo ya mabe conseil gratuit okutani ata mutu na kati ya bis bosali connaissance kaka lelo yo wana kosenga adres ovanda ka wapi yo tango okende pa na ye obandi masolo ya vina yo obandi masolo ya vina yo oyebi kutunga ye avana bale nazaka na kope moko boye oyebi tango na yaka poto eh nazaka mobali moko boye oyebi pa ina sala ka mama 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 Mundela lobi trop parler pétuer maman tika biloba loba tika kopanza kasango ya vina yo po masolo nso to beta keza ya kito kote maman tango zo beta masolo batu ba ko tala ba ko kamwa ka e o mosa nene za ko etale vina e boye o muta ningi o beta masolo na e boye libaleza na bitumba ebele libaleza na bitumba makasi masolo yo betela ka bango makambo vina yo oyo bomba to beta Esko yeba kike kamaradi wana kwa hiko za la kamaradi ya semeki na yo? Oyeba ki yango? Oyeba ki yango te? Lele pa yeba za yeko peso respe, respe za li susu te pona nini? Ba yebi makamu na yo mingi, na fote na fote na yo moko. Po yo moko kenda kubisa makamu no li banda. Bumba ba sekele na wana mutema mama. Makamu no sotu balo baka yango te. Vipa seza la kaya kitoko te. Vipa seza la kaya kitoko te mama ngayi. Ah, batela li bala kondeko. Mobali akoma koyina yo pona nini tellement yo kaba passe na yo mingi asa bala yo moya sa le susu ezate waka mobali na ngaya alinga to bimate alinga bobi mate po yo kaka soni parce que azana bato ya yebi babetre ki masoloke babima bimana yo oyebi mobali alinga te koyeba mwasi oyo abimana mobali na ye esepe abimana mwasi na ye esepe lisaka bango te Mama tika ko beta ka masolo na yo boy bomba masolo na yo yo moko kene beta la ta toilette siko ya singongo sala ko ya nini tango beta ka masolo ya vina yo tango beta ka passe na yo e sala ka yo ndenge nini e singongo nini ngo yo yo kaka uza mwa si ali bala tika ko beta masolo ba ex na yo o beta ka yango pourquoi yo basi ba bali yo basi ba honore yo ba che yo pete na mosapi bitumba ya libala na yo e utika ke pa na yo moko Mono zana kimia te, mobala koma ko boude yo, mobala linga boke de susu feti te ensemble, pona nini, paska zo mona yo ke, oza dini ta ko tambola na ye, epa yi batu bazali, o linga kaka ko loba mingi, epa yi batu bazali, yo linga kaka masolo na yo kaka, yo kanisi ko zala, mwasi ozo mi bale bele na vi, eza nini, eza ki kitoko tango zo ko loza mwana ke na amuto ba sheri ba linga anga, metango koti nanda kwa libala, ekomi vi mususu, batela lo lemo na yo mama, Batele lo lemo mama. Soki mwasi abali bitumba elbala. Bitumba ya vi ya mwasi ebanda ka soki abali. Ozo mwana taba oza kana bango kala. Kwa pe mwako bobo kabwana kana e. Amuni obali ya sepe dite. Kaka yi wana bandyo panzo sango.
kaka ye wana azaka mwasi nanga azaka mwasi nanga pona nini po amoni yo obale na yango na ko singa na yo mutabi loba loba tika biloba loba biloba lobe ko baby cela yo libala mobala sa yina na motemo ye bakate e komi to vanda ka to sani to sito umeli to vanda kaka po ahna divorce susu tina na divorce exact na sala ni na vanda conseil gratuit au lieu bete la kabatu masolo na yo ya vina yo zo mikila moni mikila ngana tokisa ki angwa na tokisi mikila na tokisi mikila na tokisi mikila na ngana to banda tongo lelo na solo na mutu te o pumo na ngai mame jeni mongai banda tongo to solo lite o dinamoda la medo banda tongo to solo lite o ya mete na ngaba ta papa edo dia wakana banda tongo to solo lite bezak le cœur banda tongo to solo lite na se concentre na sa nini na lamba mikila na ngai na servi mobali alia er mo soko linko betaka ba masolo na yo kota tata na cuisine banda ko lamba ninga na osa mikila na ngabo na bo mikila e koza la kitoko moko eh mikilo ya suka na mikila ndebo moni angwa suka mikila ya bouillon e kitoko moko ko sakana te ye kola ta ko lamba nde ko nanga tika biloba loba tika ko betaka betaka masolo na yo vi passe na yo eza ya yo moko etali mutu moko te masolo ya vi na yo ko betela ka ngoba tu te makamu nyoso te eza ya ka ko loba te yango koma basemeki basiba yeba vina o yebite kaka bato betela ki masolo mutu muso boko zane kamarade lelo lobi ki kamade skufi boka bwani oyo nyoso ye yebisake abandiko sani abandiko bimisa ngo banda akamati sko atina mwa pilipili tama mususu avon balo longola kata mwa zeni na yo moko liki moko ano za ki na ye okoti li balo zo bota te koma kalongola tala bazemi pona nini yo moko pesi bato akse na vina yo yo moko au pessi banguna accès mama le loko osana mukubwa ba camarade lobby to yeba ka personne ne connaît ce lendemain to yeba ka lobby te bomba ka makamuna na motema ba deception zo ozo ngona baninga le lobo zaki malamu lobby bo bebani boza susu malamu te ya yonya sa sa nini admisi libanda batela monoko na yo tika ko beta ka passer na yo bi beta beta eza malamu te ukuta na mutu na train kaka lelo kaka lelo na train bali ko beta masoro na yo eza bi te bande konanga on zet nanga ko bisa bino yango wana oza ma te ko yoka ayo ko opaza motema ko ndima andima que Dieu vous bénisse, God bless you, mungo wa bariki tata zan kwa lusa kumuna nzamba nibechi. Bomoni bouillon, yango, bouillon yemi, yanini, yanikila ya, ngombe. Bonne journée à vous, je vous aime beaucoup, bye bye.